Et mon nous vivant, mon niveau c'est là, la posture mon niveau. Nous sommes à la bonne, vas-y, béton, béton. Bonsoir, bonsoir. Mami akota na deuxième nzembo na ye. Bolobili pour la mami la bino ko kene ko s'abonner na chaîne YouTube ya Jean Muzenga officiel na kati ya YouTube. Mami akota na deuxième nzembo na ye.
mwana ye kosenga mikuna atunenga mpona chance na yebisa yose nyonso ozalaka koboyetuna ngai nazangi lelo eloko ya kotikela yo ata souvenir kingo na ngai ezangi palata Santo
bonsoir bana mami bashuna ngai lelo eza fete na bino bino bato basi bobala fete na bino bato boza na mibali mama mpona biso baselibataire bakolege nanga baselibataire bozali awa bafemme sel bozali awa bambote na bino nayeko na ye napesa bino mpe mbote losako na bino basi ya mabala lelo eza feti na bino akoti mpe mpona bakolege nanga bafemme sele se valentin ezoleka biso kaka na banunu se bajour esa mpe eloko te lelo ya baninga lobi ya biso jalousie nde tozoboya na 2022 malgré toza bafemme sele me tokota kaka te bakotaka kaka on ne sait jamais bajour nanga bafemme sele botika kovanda bino moko na sadra bomibatami mami aye mami na bino célibataire aye bafemme sele bolamuka tozotala kaka bato babala lokola ndaka bavoisin ndaka bavoisin ezozika bashu na ngai nalakaki bino tokota lobi na okota live dimanche esimbaki te nga bite na profite mpe comme lelo eza Saint Valentin tomimonisa mpe donc yango moi nakimaki lobi nakotaka lelo nasepela na bino bato bobala bato boza na mibali biso mpe bafemme sele tokozalaka na se adra te biso moko donc yango na ye nasala émission nango nalakaki bino bashu na nga donc vraiment bonne fête ya bino bata bolingo bosepela baoyo mpe bozwi te bozala mpe motema mabe te ntango ozobeta batour na bamira baninga okuti baninga kuna na mibali na bango baopesa babizu bafemme sele boyoka mpe zuwa te eza nango likelemba baninga ezocircule mpona motu nyonso 2022 biso toza na bongo pamba maintenant 2023 on ne sait jamais baninga nanga bafemme sele donc toyoka zuwa te ntango omoni moninga mwana mobali na ye batie mo eloko na bango bazali na restaurant bazalaki na bahotel botiela baninga bagene kitoko esimbi bonne fête Saint Valentin tobwakela baninga bafleur elingi koloba te soki oza célibataire fo koma motema mabe bafemme sele bolamuka na boya mpo bato mingi eza na bafille ebele bokomaka triste eza pena sujet nangi nalobela te me na profite mpo lelo eza Saint Valentin avant nakota na sujet nanga donc napesa na baoyo yanga mbote balobi caro de Monaco motema ya kepa di Weston mobala tika Weston na défaut vie nanga kepa balobi yanga moko Anelka Ballon d'Or 3 fois reine 3 fois ka moi c'est mobali moko balobi yanga moko vie nanga Jean Muzenga les disciplinaires de la SAP bogar moko boye na kati ya Bruxelles mobala tike lamba na défaut bambote na yo
Elle vient là, balobi ba oyanga igeti la quinoise, Magdala Fiotikiala, Lucie Yenga, force tranquille, patience Mathilde, Lolita de Pika, balobi la vie est belle, Julema Claudia, Julema, wana bana ya mami, bana manela kitoko, mère de jumelles, fille de la promesse, wana bana ya manela kitoko balobi ya ngamoko pela Pélagie na kati ya Bruxelles balobi fille Jostar sœur nanga fille Jostar na kati ya Bruxelles mama ba mebele moi ça pembe ka ndenge ezokende babi Debo imbattable na kati ya Lyon wana yaya moto champion bambote na yo babi baji funi kofele kimbasu na douleur wana ba oyanga manela kitoko akoteli nini manela kitoko lelo bobongisa pe ba papier na kolakisa image lelo tolele longo parce que makambo ezoleka et comme olekela nga donc tokoba nokofanda te tokanga munoko fona yaka kufungula munoko mais avant na kota na likambo na lakaki bino bobongisa ba papier toilette ba papier mouchoir bokolele tokolela na bino longo lelo mais tokota na sujet avant na kota na sujet lelo za Saint-Valentin na lingi na profiter na solo na ba fi OK bozwaka panique ba fi bozwaka panique ba bi Saint-Valentin eza journée o bato bolingo yo zangi mobali okomo mona lokola ke ba fi bozwaka ke nazana mobali te naza femme seule ozomona siko ki femme seule na yo omoni lokwa mokile suki journée ya lelo baninga na bisengo ngana mawa mutu azana kati ya bala mutu azana mobali Saint-Valentin ezalaka mpona lelo te Saint-Valentin na ba vie na biso na kati ya ba couple na biso il faut ezalaka chaque jour journée ya lelo eza journée ya couple moko boye batiaka date na bango bafetaka Saint-Valentin mais biso baoyo bino baoyo bozana mibali Saint-Valentin amour wana esengo bino bozala nango na journée ya lelo ezalaka chaque jour na bandako na bino yo moto oza femme seule bashunanga nanga expliquer bino yo moto okoma triste po olata teni ya kifemme seule ozomitala sa mobali okoko vivre te nzambe tanga tindaka biso na mokili mutu na mokili ayaka ye moko nzambe atindaka biso na mokili tango ye mission na kati ya mokili to bana na première mobali na biso libala c'est Jésus mobali ya liboso o azalaka jaloux koleka nzambe asate nzambe alingaka ba adorer nzambe alingaka ba kumisa ye yo mutu omoni ko za femme seule yo mutu omoni ke sa mobali yo vina yo sa mobali okoka te na yebisi yo mobali liboso Yesu Christ yamba Yesu na kati na vina yo kotisa intégrer Yesu na vina yo yo mutu za femme seule omoni ke mobali donc sa mobali nga vie esuki te eza na ndeko mosusu ya mwasi abala te abota te mais azo vivre heureuse kolekala mosusu yo mutu bota yo mutu bala nzambe o apesa azala nzambe na sozaka très jaloux donc yo mutu ozangi ozokanisa bate bele ba fille bele bokanisaka soki oza na mobali soki oza na libala nde ba problème esili na yebisi yo tango mosusu na tango oyo pose oyo ozwi na vie na yo oza na musa mobali yaya ozala mosusu na kimia kokoma na kati ya libala ozala na mobali kozala na mobali esisaka ba problème te eza kaka jusque ke oza na partenaire oza na mutu bosololaka oza na mutu asungaka yo mais donc nazo komotive ba femme seule lokola nga bino mutu bolata teni ya mawa po ozangi mobali ya solo c'est Jésus okoki kozala na mobali aza pene na yo mais azomemela yo kaka problème si problème ebele ya basi bazana mibali pembe na bango mais baza resté mibali ba memeli bango ba AVC mibali ba memeli bango ba tension mibali ba memeli bango humiliation donc ba femme seule baso bozangi mibali eloko nyonso ezalaka na ngonga nango eloko nyonso ezalaka na tanango soko moni muninga la libala asa bien na kati ya libala na ye ko envier te kokoma mama te mobali ezaka jusque ozana musungi pene na yo mais kozala na mobali linko laksate ke mobali mutakosilisa ba problème non nyonso a vie okosi kozala na mobali eza problème sur problème donc yo mutu anfiaka ba vie ya baninga ba couple ya baninga na ekola musaba femme seule ngai yo femme seule na bana 5 kale ngulupa bana mikolo yoko na adopter mwana nzamba limbisanga na uti kondima charge na adopter mwana moko na life o ezaki akufela mama akufela tata
asenga kinga Manuela na koma mama na ye banda lelo bashuna nga Manuela kitoko na bina komi mama bana 6 tango nzimi o adopté mwana moko boye akufela tata akufela mama alobi ke Manuela kitoko pleine émission kosenga ke koma mama na nga bashuna nga na komi mama bana 6 na bakisi mwana mususu na kimukolo mwana nga 20 ans donc ola azali na posa yo affection ya mama donc bashu o na linga loba na bino bashuna nga yo za célibataire eze handicap te célibataire eze handicap te kozanga mobali na vie eze handicap te yaya mutu nanu soki akufi te komi tiaka nanu pwe na vie na yo te komi latisa manto ya mawa te bafille ebele kokamusanga yo mwasi kitoko oza na makambu mais okoma na bacomplexe moko boye okoma lokola oza na bana bafemme sele bafille bona mukana pour les journée bolingo yango pe na lingi na profiter na ebisana ba vrai chéri lokola ngamba na kitoko bona muka yo okoma triste na mobilité na bolinganga na mobilité o mitika kozanga mobile c'est handicap te bashunanga eza fin du monde te eza likambo ata défonateur na bina ba vie na biso il faut qu'on soit moi ta moko boye on vandi pe yo moko zo boko la bana siko muntu yo za femme seule oza na bana mais oza rester oza ndoki ba femme seule oza femme seule oza divorcé oza la msu na bana no 5 lokola nga Manuela mais na vie na yo ko seke bunga yo koza na joie au moins koza na sengwa tala na femme seule tala na muninga na bino femme ba femme seule ko ya nani et donc comment on nerve na ba fille belé tant musuto na bano pia bino ba conseil nazalaki na relation bobana ko benga nga Manuela za vantard ya kanisi po azana mobali aza kote ya biso siko nazo iya na sens ya ki femme seule na pesa baninga na assurance parce que liboso so na mutu azana mobali aza kote makamba bolingo to koma ka vantard siko ngayo na za vantard kati na ki femme seule kati na ki célibataire mwasi azake azaye moko na bana na 5 siko bashuna nga yo za na bana bukamusanga ozana bana me ozala rasusu na esengo ya vite oyebi combien de baninga na biso ya basi azana mobali te azana bana te mais alata manto ya mawa te comment muntu azana bana ozana ndaku ozana nyonso ozana musala kaka pona mwa mobali azate na vie na yoshu yango no koma na ba omitika eloko nini yango mitika femme seule bashunanga femme seule mitika kate mobali alandaka place salite sate eloko liboso mutu akosa te ote mwasi atoza salite mobali alingaka mwasi soko oza salite akosi mobali eloko liboso alandelaka pa mwasi propreté ntango azomona visage ya libanda ata oza chocolat ata oza pembe koyeba kaka koklase lamba po eza na basi mosusu façon de habillement na yo ezolakisa matanga façon ya kozala na yo ezolakisa matanga donc batutu bakoma okima yo otambolaka na manto ya mawa yo femme seule ozotambola na manto ya mawa oza na bana na ndaku mais mpo na yo ozomonaka nzambe nazoluka mobali nzambe pesanga mobali bashu yo mutu okomaka nzambe pesanga mobali yo vino oka mobali mutu avivra mpona lipa te mutu avivra mpona kolia te mutu avivra kaka mpona sexe te mpona mobali te eya na makambo ebela kosala na vie mais zalaka noka propre bachou bien parfumé bien habillé bien maquillé bien souki yaya kaka notambolaka balobaka musala eyaka koluka mutu na ndaku te mutu po azwa musala esengaka badémarche il faut bima kende koluka donc eza lokola célibataire yo vandaka na ndako olati mwa liputa na osoki robe no bajara barobe aboye yango okalingelaka thomson ovandi loka na ndako loboko na litama suke lemba na mutu basuke niefuka na se ozolanda noka Manuela na ndako ozomobali te il faut kobouger oza na bana surtout biso bafemme seule kende kotika bana na ekole kendaka kotika bana na ekole bashu nayebi sino mikolo topesa biso mbote na voisin mikolo eza na mbote voisin na yebi te soki azopanike nga mpe na bina na kobanda voisin na nga te ye wana apesi nga mbote nga mpe nazoseli voisin mbote donc procédure ezokende bien bashu nga mpe nazokontinue kaka propriété démarche kaka boye démarche kaka malembe bashu soki ozwi libala na nzela klase ya bana te okozwa libala te na 10
Ata ndenge okende na rendez-vous à docteur. Ata ndenge ozokende kotambola na centre-ville. Okutalaka na mobali oyo nzambe abongisi mpo na yo. Mais ezosenga propriété. Parce que moto azalaka salité. Masede, mino jaune, suke vnie fuka, manteau lokola bato baya kosenga zili sika. Oyeba eza na ba genre ba manteau musu bato balataka na hiver. Eza ba genre ba manteau so mutatali alobi yango oyo akitaki na Charles de Gaulle soki lobi te boy auti ki chasse na mobala ko bando to yango fi auti ki chasse sika te manteau faut pesa kelengi manteau na hiver ba fi mwana mwasi to molata mwa manteau il faut tika sango parce que ba sebele na poto o bazara trop sir na bango o babala bazara mo négligent ba koma ko lata la ba manteau lokola muta uchi Afrique sika siko akomeli na ndaku moya bobo kilo na bazuka manteau mo kelala wana na cave ba pesi e wo lata non femme seule na hiver kolinga otolata ba manteau e vimbisa ba te bimiso lokwa o amunene non zo manteau eso sala moi taille bien habillé, moi jogging, moi basket à bien, moi basket. So ça muta makolo, moi basket à bien. Parfait ça m'a raté. Mon oncle ça l'a bien, moi rouge, elle est bien maquillée. Lisa ba perruque na butu. Kende ba bien en chasse salon. OK, kende na il faut pimaka. Il faut miteka. So miteki te ba monote ba chou. Il faut miteka partout. Moi na ba Facebook, au quotidien moi live. Moi délire, on l'a mis moi badino la femme seule, na moi Thomson na yo, au snapé penza ke non comme on bazara pe célibataire, alia mbika kala, alia wangila kala, alia fumbwa kala, ce qu'on non comme on atala on a Facebook. Petro alambare, yo ba bon limora na olamba, mo ba mo akraka yo, ayebine olamba te. So ka zo tala ka mo ba snap na mike. Petro ni ngauchama mambo bolia ba damas moko boye elamba marara non comment osengo demande asengo ka demande par rapport à sentir que o muto olamba bouger ba femme c'est wale za ki par na bino te yo kolobela kindodika donc ba femme c'est na eka na pesa bino mo makasi mo ba motivation na vie ngala ya kotindika baninga na ya ko motivera baninga et fait ça zouate pour les lopé bino la femme celle en biso la femme celle tozo lukape mi bali yango tozo lukape mabala ngo tangu mabala pe ko ya ba chou totika impolitesse ba fi so ipe tozangi mi bali yango tokoma mawa tangu pe mi bali ba voyana ba vina biso mobala nzinya bala yo allez impolitesse o comme impoli donc ba chou o boza ba célibataire bokanisa souffrance o boza na ngona momoyo baninga ba fêter Saint Valentin ba molala lelo na ba papa mituka na tolo boy yo kolala na nunus ngana yo to kolala na nunus baninga ba olala na tolo mibali siko lelo bo raisonner bien ba femme seule tangu libale ko ya senga de nzambe de abana ko se préparaka nzambe libala tu oyo soki na zimo bali na koma respect na koma lokola ba mama na biso Kishasa na boyi molimo wa divorce ka po kani mobali na message boyi mobali molimo boya mibali nzambe na boyi na vina nga ba femme seule prière na bino ya mwana bino watu oluka mibali na minicho donc koma no sena ka nzambe apeso za na respect luzitu mwana ta mobali portaka mobali ko kende ko diongo la te po makambo ba mama na biso kala jamais ba bomaka mabala on a ba portable mais lelo basi a poto qui trop sirpe l'équipe non pour ba futa biso pe ba lara bana donc ko mona ko kani jono na message alo boy jono ba mo pour na message ya nzele mususu parce que motema wana pe photo doser trop de ba divorce inutile tozo boya ba divorce inutile donc to ko na ba esprit ya ba mère na biso ba shuna nga ba vrai momi ba vrai chéri ba mère mini bo vanzawa to sala ba semblate mini to vanzawa ba maman na bino bazalaka ba première dame ba deuxième bureau ba troisième bureau bokola na ba vie ya kibombanda ba na première na deuxième na troisième bo bana ko za lesika moko bo bana ko yokana ba ne bele bo vanzawa na poto tata na bino zali na basi misatu bino tu basi wana misatu tata na bino ba ndoko gérer na lupango ao gérer basi ni na lupango basi ni ba solo la rapé kitoko bana pe bokola na même mot moral mais lelo na poto okangika moi message mukie na limite je vais divorcer non
trop c'est trop, so trop c'est trop. Hein, Bachou? Toi, tu kana to les capines à un moment où il y a qui célibataire été à biso, mukolo kangangolo na yo, koboya ngolo na ote, pour na kaka message, toko ma mitema minene, toko ma na l'esprit à ma mère na biso ba kini, pour ma bala kini kufa pamba pamba te, ma bala kini place mo bala boyo, c'est que penoza ya kindumba, bakanga ki yona boy, mo bala kangi na likamwa grave. Wana ndo boy mobali mais lelo na poste to wela kwanga e kaboli bato Thomson e kaboli bato donc yebite oh Manuela na mutu boy mobala linga Manuela moi ça linga soki kingala nelka omona couple kabwani pona bozana même nini te bono se comprendre te biloko mike donc bashuna nga na bino bozana mabala bobatela mibali parce que bantelantela lokola biso tozotelengana nanu tozana chasse à l'homme ezwie yo soko bwaki papa biloko mama nga nazalaka na robi nanga nakoyamba mobali no bashu tala soko bwaki papa biloko libanda biso bafemme se nakoyamba mobali no boye ta chasse à poubelle wana za biso bwaka na yambi yako pata libala na Hollande donc veut dire que bobatela mabala na bino bashu bobatela mabala na lingi bino mingi nakota na sujet nanga ezalaka moi hein na posa portable nanga na posa mai potokotela lisolo oyo ke Manuela zaki nango lelo il fallait ka koseka mwa ndambu na baninga ko motiver baninga nanga donc kozala célibataire et handicapé ba oyo zo mona ba marié ba utaka pe na chemin na yo donc eloko nyonso eza likambu na tanango Zambe soka pamboli muninga nde ba pambola ki muninga abomaki batute po azwa libala wana yope okozwa libala na kombo na ye Yesu donc bonne fête de Saint-Valentin bashunanga nazana posa ya portable na pe na posa vater bashu nangina kota bozo seka nangina kota na likapo mutuya na seki to habito bandino na oseka na suto sukisa na mwana mawa bashu émission lelo vraiment na seki si bino me na kati ya motema pe koto mususu motema eza ya kolela Manuela kitoko na bino nazoya na oya ana hotel maliboso na bino bo pesa ngelo te mais na oya na okabola bino maka mususu o biso ba Manuela tozwa chance te o biso ba Manuela kitoko tozwa chance te bashu toza awa nde na telema liboso na bino balobi mutu aleki mutu azate mutu a danger azate mutu ayebi nyonso azate ezala nga ezala yo mutu ayebi nyonso azate na banja seki bozoyoka Manuela kitoko na bino nazo sala ba life nanga na utilisaka toujours moke biso parce que tant nazo kolobela baninga nanga ya basi bozwa kiti ba célibataire bozwi kiti ba femme seule bozwi kiti ba femme seule bozwi kiti ba femme mariée bozwa kiti na ba papa bozwa kiti donc na yaka wana pona kokabola na bino expérience nga Manuela kitoko na patiente mais nga Manuela kitoko na yaka kokabola moi muke expérience naza nango balobi conseil nyonso ko pesa conseil mwana muke abetaka mbonda bakolo pe babinaka ko pesa conseil elingi koloba te congolais azana mentalité moko boye ezana ba monsieur belé bato batangisaka na ba université ta muso abala te ta muso abota te mais autangisa na université ezana mutu muso azosala na ba crèche ya bana mais abota te na eliko loba te pour travailler na bana il faut bota non pour pesa conseil il faut bala non na yebisi yo nana bota marana libala biso tune tozaka mutu abota marana libala zate ezake na chemin ne to komi kokola oyo kuta na mutu moko alingio acho okobi mwasi na libala place oyo za biso ba ofeto utaka lelo biso to bini yo za na kati tant biso to rene na libala yo za ngala musu telantela donc vie c'est comme ça donc na kati ya communauté na biso to longola eloko matalité o to zalaka nango yo zo pesa ba tu conseil est-ce que yo bala pour opesa ba tu conseil non conseil mutu to ko pesa conseil soko za sage yesu azalaka sage abanaka ko pesa koteya na mikolo mwana moko 12 ans mais azalaka na maloba moso azoloba ko kanisa mbiaka moko boy mais petit garçon moko ya 12 ans donc Manuela kitoko ya mitom ayaka na yaka ko loba makambo eza na nzela yango pe bomoni ke mingi na bino bolinganga parce que Manuela kitoko marge Manuela mama mabona maka
ex mabona maka mais quand même kati ya Manuela alobaka makambo eza na nzela na vie soki mutu azoloba likambo malamu to soutenir malamu to zalanga nanga ti pona soutenir mabe balobi swa ya malamu potina tele maka na yaka nazoloba on azoloba yo sui kaka mutu na mutu oyiba ya ye po eza na bato ebele ntango nga napesaka conseil alobi Manuela na ntango nkata live abi Manuela beti vi na nga mais pourtant nga na ye na opesa conseil na likambo songolo na likambo susu ndeko mo ebenga nga Manuela na posa conseil mobile na nga zwi